Bandeko, balandi nyonso ya avi di public, nzamba pambola bino mbote sika bozomi ya bino ndeko kongwa lenga mwana mfumu kimbangu. Ya solo bandeko, tuye kuhibu sabine informasyon na lombango pambate boyebeke na net mokola lelo ezali ya koyinda. Kasi yambo, to meka kuhibu sabine informasyon yo, na lingina informe bino boyebake ya solo bandeko le 28 avril na mboka ya Paris koyebeke likambo ya ba résistant koto bengi CCDP koyekamba mibongo na colonel Odombo bandeko bafundaki bango epai ya ba Rwande tozali koyeba te yango tozali kosenga na ba congolais nyonso tu oyo bazali bongo na mboka ya Paris malgré ba confinement ya solo bandeko ezali likambo ya mboka tozali komona bandeko nyonso za la Congo Brazzaville bazali ko telema bazali ko kende sika nyonso oyo esengeli po na mboka na bango ezali nécessaire to défendre mboka na biso yango tosengi na bandeko nyonso tozala ebele et surtout na bandeko ya Paris kasi ya solo bandeko likambo mosusu ezali ba drapeau ya république ya Katanga bandeko ebimi lelo so boke na Facebook bomona yango na yango yango bandeko na ngai boyebeke ya solo likambo ya balkanisation oyo to bandeko loba yango lelo te to bandeko loba yango banda kala ke mboka na biso mboka ya Congo biso ba congolais tozali distrait na makambo ebele oyo ba mindele bazali komona te ya solo tozali peuple moko tozali na bongo ya malamu te yango bazali komona ke bakabola biso pamba te ba congolais tozali distrait na makambo ezanga tina olike to se confronter na makambo teli mboka ya bakoko na biso mboka ya mfumu kimbangu kasi biso tozali komona ke ya solo Israel mutu ekoyela biso liberation ya mboka ya Congo tozali kokende kotonda na betonga otobengi kosambela mokolo nyonso ya solo bandeko na ngai nzoka nde bamindele tobengi bayuda bango nde batu bazali koluka kokabola penza mboka ya RDC bandeko botala bakatange bango wana bakomi koluka kokenda balobeki ya solo bango bakokokate lokola mutu lokola kiungu wakumwanza bandeko tata wana abanda koluka ba probleme banda tango ya papa Tshisekedi wa Mulumba batu lokola mama na biso kenge oyo azalaki bongo azosala na kati ya Union Européenne bandeko bazali ebele ba Moïse Katumbi batu ebele ebele bazali na sima ya makambo oyo yango bandeko na ngai tosala angele pamba te bakatange balobi bango balembi na bango bazali kokende bongo lobi lobi ekokoma tour ya banani pamba te bandeko ya Kivu pe kuna tala bitumba oyo bango bazali kobunda kasi solo biso na Kinshasa kaka makino ma danse tozali kobina se kobina kokende koyembela ka bapaster na kati ya baeglise kasi bandeko ya Kivu bango moko bazali kobunda bitumba bango moko lelo eleki lobi eleki oyo toyi koleka ya solo bauti kotumba siège ya MONUSCO batumbi yango mpona koloba ke bakufi mingi plus de 13 millions de morts balobi bakokoka lisusu te soki bakoboma to bakosilisa bango basilisa bango na MONUSCO kasi bango balembi ba Rwande bayaka koboma bango bandeko botala biso ba Congolais kuna na mbujima ekananga bango bazali kokumisa kaka Fati Beto bandeko ya ba Congo bango pe kuna bazali distrait kuna na Equateur kutokoloba pe te kasi ya solo bandeko bana ya Congo RDC ndenge kala ekoyosaka bino bandeko zali kokende na linie ya balkanisation pamba te biso moko ba Congolais peuple Congolais tozali na biso penza mayele te
toyebi ndenge badefandaka mboka te, toyebi ndenge babundelaka pe mboka te. Kasi likambo koswana, na likambo kotonga, ya kofinga, tozali première na kokumisaka bapolitisien, oyo bazali koboma mboka ya Congo. Bandeko, bondi melangai, soki tosangane te, tozwi mayele te, na lombango, ya solo mboka oyo, ngai mokongo muyombe, yo kuna muyanzi, bandeko tokokoma mutu na mutu na muluba kote na ye, mutete la pe kote na ye, mungala to mongo, tokokoma kaka kotala naka kobenga naka na ba telefone, ezali soni, ba kongole to defande mboka ya kimbangu, tokoti centenaire, sante ekoki, to change mentalite, to yebisa ba politisien ekoki, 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 ba lieba mbongo, to yebisa president Félix, et Koki Yozali, président de la République, parce que Yom Tozali ko représente Congo, Kasia Solo, Mboka Nezali Kokende, Tolingi Teteyo Kake, Yopi Okei ko signe pour Zali président de l'Union africaine, Okei ko signe pour la balkanisation, et Ozala Soni Mingi pour la Bissobana Congo, et surtout Bisso, ba génération, Nabana Obiso Doboti, Baboto la Bissoka Mboka Boui, Congolais la Moka. Et c'est là qu'il y a bien de coco, on a mon affaire, qui bangou, en direct à la vie du public, bandeko soni, bakatange, bazali kokende. Likamoni, ba yobite la vie 2022, ya solo bako koka souzouti. Tote le mabana Congo, pote to défendre, mabele a bakoko, mabele a bankoulou, ingeta, ingeta, botika la malamu, to zaki en direct à la vie du public, ya bino moulobele, mon affaire, qui bangou. Kongwalenga, matondo mingi. Katange, je suis Katange. Katange, et fier de l'être. Je suis Katange. Katange, je suis Katange, très fier de l'être. À aimer notre identité katangaise, unité katangaise. Je ne suis pas du Christian Mondon Simba, non plus du Holomami, Richard Mouye, je m'engage, mais plutôt katangé, identité katangaise. Katanga, katanga, Dada Jeannette Kabila. Je suis Katangé, Katangé, je suis Katangé, très fier de l'être. Fini les conflits entre nous, consolidons l'unité katangaise. L'amour Jean-Claude Kassembe Moussonda, battons nos mains dans la banza, Charles Bonza. Car après tout nous sommes katangais. Et c'est le
Katanga, je pense à vous. Et les Katangi qui ont pâtissé. Katanga, je suis Katanga. Katanga, et fier de l'être. Je suis Katanga. Katanga, je suis Katanga. Très fier de l'être.